zaliko panza. Kepa mupepe mabe, zaliko koma. Kepa! Atao sambe laka, atao sambe laka te. Sika mabe mame mame, e mambu mame. E mame mame, e mambu mabiki. Makambwe nimi mame mame. Satana tele niko tele mamame. Wow, keba na mopepe, keba na mopepe. Eza nzembo ya papa na biso filo mopepe. Eza pe nzembo moko onatie yango vrema na tina. Natie vrema nzembo ango na tina. Po ete li solo o na lina bete la bino. Li solo ango, donc ezo concerne vrema. Ezo ba na vrema na nzembo. Oyo, po ete mokili o do zali makam telma ya mabeze bele. Yango la rey nzinga lo bayi ki avasa la emisyon na ye. Ako tiano nzembo ya papa na biso filo mopepe. Keba na mopepe mabe. Bon, li soli la rey nzinga me meli bino. Bon, ngai na banana na mbote poso na pesi mbote te na mona ndikola ba fanatique na ngavema bozala vema bien te botona na souci po bien o mesana ko yoka la reine dinga pesa na boso mbote yango na pona ko bana bandeko na ngana ko pesa bino mbote pa e bozali eza bongo wa bino la patron na la reine dinga mwasi makasi molie vencedora mwasi oyo alonga ka bitumba mbon pona ko bana liso na biso na ko senga na bandeko nyoso ko vema bazolanda ngai ba merci na bino pai bozali ndenge bozwi tan na bino vraiment ya kovanda wana pona kolanda la reine zinga tikete nzambe vraiment aza na bino pe ba o pe baza bato ya tembe ozotala me oza teti oza tembe ekosala eloko te o bino momona ke biso to yaka liboso awa to yaka na masola lokuta yo muta tembe muto momona ke biso to zola masola lokuta ekosala yango pe loko te Eko sa eloko te jour nde tembe na okokuta na likambo oyo biso to lobaka awa yango jour tembe na yo kosila me na oloba susu na bandeko nyonso vraiment avant na bana liso nanga na kwetisenga na bandeko nyonso tango bozotala video ya la reine zinga avant ya kotala lisolo zwano musapi wana fina fina musapi o lobaka musapi ya oke wana ofini apre oke na droite okomona ninyo makomi moko ya rouge za wana zwa kaka musapi kaka lidodo boy tu ozu kaka boy kaka musapi no boy ekoute na mope cher te soko fini kaka makomi wana ya rouge ekobimisa bangonga misato na explique on benala lingala bangonga misato ngonga liboso te ete oya yebandelite ya se ya katikati te me oya sou ya likolo vraiment wana soko fina kaka ba ebimisi ba maseke wana boye yeba yango la reine tinga soka tie emission oko rate lisusu te. Omona kaso la reine tinga tie pa yo vande yo ka makele moke beti ngenge yeba ke la reine tinga aye pote la reine tinga vraiment aya ka pamba te la reine tinga so moni ebe ma seke likambo ezali bion boye bi bion boye wola ndanga la reine tinga ya pamba te yeso moni bi ma likili boso seke likambo ezali. Bon, moi ko sekape ezalaka bien marqué que la reine zinga vraiment aza vraiment na mawana li solo oyo ba pesiye ezalaki vraiment li eza vraiment li solo moko ya isengote za vraiment ya mawa biso pe tozo le kaliboso ba solo mso tozo akato yo ka douleur moko nde konanga soke ezalaki ke na chaka ka linette ta ko kape ko tsala linette po ete misu nanga do RVC vraiment te me nga vraiment na bonga na dinga ko sala ba emission nanga vraiment na manette te yango na tiki linette po ete ta ona yo ka li solo wana na meka ko na tangse vraiment ma ya misu na yo ki souci pe journée nanga vraiment e beba ki journal lelo vraiment e beba ki pona li solo wana po tellement za ki li solo moko ya pasi yango na la reine zinga lo baki ke te nga na za soda ngana za soda na koleka na beta li solo na koleka na beta yango pesa li solo oye uti vema ko sala ma vema li solo histoire vraie ndenge bo bake oye pa omona ke na fonde eza ka yende na bane bande bata tembe bazala me o ngana zo beta za histoire vraie bande ko ngai na memini bino histoire fonde te donc eza histoire vraie bo landanga malamu vrema, bo fungula vrema ba matoi na bino vina pepa e bozali, bo yoga vrema la reine tinga soki nini oya meme di biso. Bande konanga, likamba pasi vrema e uti ko salama, likamba pasi e uti ko salama, na kotanga kombote ya mutu batongo e salami, na kotanga pepe ite, me boye bake likambo vrema ya pasi e uti ko salama. Likambo oye salami eza boye. Ba na biso ka ande bazo kola kaka.
bana biso nde bazokola non boyebi ke monde yango ekomi vitesse trop monde yango ekomi tozoyeba sute soto komi kokende wapi po monde abato evandi biso bande soko tokomi komema tokomi tozodirige soko monde eh? Biso yango tokomi omona ke monde eningani eningani ndeka papa na biso filo mopepa yembi ke bana mopepa mabe donc mopepe penza biso moto tozotombola vraiment mipepe wana biso moko po jamais ke mokinde bato balobake ey mokili eza so bien te mokili. Non, mokili bato eza nango bien papa nzambe ndenge asala mokina ye asali yango ka ndenge asalela yango ndenge pe ezali me biso sikoyo nde tokomi koningisa mokili yango tokomi koningisa yango donc eza vraiment kitoko te lisolo na kobetela bino jeune fille na biso ndenge ezalaka kaka na nzela na kala na classe ba crèche ba classe talaka bakoli na camarade na ye ya mobali bakoli na bango vraiment bien ekomi ke balingani na bango bapaka pe bayebani na bango eloko te bayebi kaka ke mwana biso azalaka vraiment bien na mwana wana mwana ya moto kingandi bazalaka bien bapaka pe bon ide ya mabe pe eza te po nde tozalaka boto tokoki mpe kokangaka bana na biso te ke yo yo ozalaka na oh non surtu so toyebi ke bana na biso ke akolaki na jeune mombo mwana moko ya mobali na bakola bakoli elongo babandi bacrèche na bango ti baclasse na bango biso bapara kotomona yango kuta eza nango eza malamu mingi mwana yo akanga bazala na mwana wana bazokola na bango ti nzambe ye moko akosunga bango mpe soki balingani na bango babalani po ete bayebani deja bien bien tomona bango ke eza malamu mingi mpo babe eya te me na famille wana sikoyo eza sikoyo contraire donc bana balingani na bango na bacrèche ti na baclasse bakoli basisi baclasse na bango me baye kolinga pe baba baye pe nkosala pe makambo na bango pe ya libala babalani na bango nzambe pe ya pamboli bango apesi bango pe mwana donc eloko sikoyo ya pasi epesaki wana ndenge babandaki kovanda nzoko bazali dena baproblème na bango entre bango mibale bamatata na bango donc ya pasi vraiment ya pasi vraiment ya pasi vraiment oyo eleki wana po ete mwana mwasi abandaki pema koloba abandaki koloba ke mobali abetaka ye mingi abandaki kefunda mpa na bango mobali abetaka ye mingi mobali agangelaka ye alingaka te abima alingaka te azala na contact na bakamarade na ye mosusu taka bana baza na bana mike na lokoti bakokosi ba 30 te me mobali zuwa ya ndenge moko kosakana te biso tokasaka bazwa yango ezaka mpona bapapa ba 50 ba 40 nzoka na bana biso mpe ya mike bazuwa moko donk ezaka na makila bato mwindo donk ekamusaka vraiment mwana azalaki lisusu vraiment na esengo ya vi na ye te mwana badaomona kaka mwana akomi kokonda bazomona kaka mwana akoma mawamawa bato ya libanda me famille ya mwasi bayebaki vraiment ke mwana biso aza bien te na libala wana mobali amaltrataka ye donc mobali mpenza asalaka makambo moko oyo esepelisaka vraiment mwana na biso vraiment te me bango babandaki kokipe te bazoyebisaka mwana bango ke libala ezalaka nango kaka boye biso bamama na bino ndenge toza boye mpo tokolisa bino boye tomona makambo ebele na libala tonyokwama ezalaka boye ezalaka boye donc babeti kaka masolo ndenge kaka ezala bino boyebi bapara na biso nde babetela biso kaka bamasolo na bango baseli na bango ndenge ezalelaka tututu wana mwana badaki koyebisa ye bongo badaki koyebisa ye siporte kaka ndenge oyo ndimaki kobala avant ndima kaka nyonso okokola bokokola bokokola bokomesana na bino bamakambo wana mapa ya mabe ekozala nango mpe lisusu te mwana azoyebisa bango mpe ake naokokala nga lisusu te nazosufre baprobleme eza ebele me baconsei kaka baconsei ezalaki na ntango moko mwana akimaki na ye akimi akeepa bakamarade na ye ntango akeepa bakamarade na ye mobali wana atiaka matata vraiment yepa ya bakamarade ne ayebisaka bango soki bozwi mwasi na nga soki avanda kaka esika na koya koboma bino oyebisa ko bakamarade ntango bayokaki bongo babangaki na bango bazwi kamari na bango balobi ke ete toboye na biso baprobleme mpo mobali no azalaka kanda mingi liloba oyo alobi ekoki mpe kosalama mwana mwasi azongaka so na libala ekomaiso ntango moko mwana mwasi azomona kaka ke makambo oyo ya mobali ezosila te akepe bapara na ye te ntango akei bapara na ye baloba suta alala kuna te alala na ndako bapara na ye te baloba mpelake toke okende ozonga na ndako na yo ntango ndimi kobala ndima nyonso pardon bolimbisaka ntango ndimi kobala ndima nyonso zonga na ndako na yo bazongisa mwana na bango epai ya mobali mwana mpe azongi kuna koswana koswana bavoise bazokende ofunda ke mwana bino azalaka na ye mobali na ye abetaka ye asalaka ye boye
bango bazo bayaka kaka baye bapesi conseil bake bapesi conseil bake jour mso mwana yesu bango mama tala ko talinga ba bomangai akanga vema na kingo na ngena kufa chance kutu ko ganga na banai ko ganga bafwaze bayaki babuka ki porte boyo kaka jour wana yaka wana na yesu bino babuka ka porte boye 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 alinga ka bomanga soko bango pe bazika mwana oya mobali bapesi conseil bokilo na bango bapesi conseil ka ndenge za la kaka donc yango e amongo pe ke Bango msuto mwana na bafriki, wana soki ke mwana bali, mwana zole sabino, bozo mwana kaka ke mwana o ninga zabo soka bomili bala to olia lisusu te, ndenge ba parana ba mwana ki. Ke mwana soka bomili bala esiri toza susa ki aloso te, toza susa ki ya fufu te. E pesa ki fema pase bande kuna ngayi, ti e yako koma na tango mwoko penza, na wali nakuto kobeta lisoro te, poso na beti yango penezo salanga pase na motema, poza iso avre. Eza histoire vraie, yango la vraiment ezo salanga vraiment passe di solo oyo ndenge nazo betela ngo. E koma ki soko na tango moko jour moko boye mwana mwasi alamuka ki ezaki vraiment matata. Ba voisin ba yo ka makele bato bazo swana comme tel ba voisin pe baloba baba yana bango. Bon, batika na mwanga ka bazo ka mwasi kuna zolo ba mobala zolo ba na minute mukeka ka ba yo ke bato ko swane dimne babi ah Sese ba yo kali na bango taka bomba za bango ka bomba swana nzoka mobali ya bomaki mwasi mobali ya bomi mwasi tanga bomi mwasi bazalaki na mwana na bango ya muke omoni na mwana muke azalaki wana tanga mobali yeko boma mwasi si mwanango mwana sikoyo aza muke abandai kolela na kolela mobali azui mwana ebike mobali avandi na ebembe 3 jours eske bondi mavamali kambo Keli moto, fuzala kaka diabolo, fuzala sata, fuzala ndoki. Oke ni vema kovana na ibembe na yona kata ndako 3 jours. Ozo kosi la kaka dero bimili banda ba voize mwa muke kaka weyo kangi porte. Ozo kosi la kaka na 3e jour wana. Mwa sina kukufa. Bozwi pena mwana, bozo mwana mela kabi mabele ya mama. Soki jeni oba mbala nguwa sala, aling, adonki toyebi pete, toyebi te loko nye lega ki wana. 3 jours mwana melaka mabele aliaka te mwana melaka mabele alinga pe biberote ba vani na mwasi akufa 3 jours na ndako na 3e jour 2 jours na 3e jour ye mobali ayaki komiboma butakali kambele kaki mobali ayeko komiboma tango mobali amibomi ba monika ka butunyo na ninyo journée o elanaki ndako mutazolo basu tenda kupote kangama me mwana oya muke kolela na kolela kolela na kolela ah bamba lubiki no likambo to mona ngo supplier te to soka suma ke la bamote me mwana kaka zuli na kolela mwana zuli na kolela oh butu nyoso mwana le liti na tongo babi no to so mona makambo clair te tika to buka porte tang babuki ko porte wana bake kuta siko mobali amidiembi kana ye deja mobali se akufa Mwa sepe na mbetu kuna kufa. Yangwa likambo epesa ki foma pasi. Tango basali ba autopsi na bango. Ba yeko mwona ke. Mwbali nde aboma ki mwasi. Sima ye mwoko pe ayaki komi boma. Bota la likambo epesa pe na epesa li pasi likambo. Bota la likambo epesa li pasi bande kuna ngayi. Yangwa na nilare ntinga vema ayili boso na biso po apesa konsey. Bande kuna ngayi mibali. Bande kuna ngayi apasi. Soki ozana libala moko, omoni pena ke boyoka ni ezate, yona mobali boyoka na kanabino te. Yona mobali, yona mwasi boyoka na kanabino te. Ko bunda na ko bunda, lelo obundi, lelo obongisi, lelo obundi, donc, lelo makambo, lobi makambo, ehena, biyombo ebi nzembo wana. Makambo na makambo, makambo na makambo. Soko moni bongo, hende kuna ngayi, bati na mulimu na yo, soki boyoka ni ezana ngote. Soki boyoka ni ezana ngote hende kuna ngayi, Soki mwenye kwa nezate zwa desizyon a vina yo, vi ezaka ka moko. To viva de te, de fwa te, be to viva ka mbala moko. Siko yo mwenye pa yo komi. Yo nakana yo bapesi yo torte. Nakana yo okima ki deja pa ba kamarad, okimi pa ba para, metan unyo so bazo zongi sa yo kaka. O mwenye ki ndenge o salate. O zaki vema na vina yo edi moko, ezala ki te muta kwa yiko sunga yo. Ende kwa nanga mwasi. Nakana yo vema, mutu nyo salobika ke, Pema na kimia, nzambe vema aya mbamulimu na yo vema payo zali, o pema na kimia. Mwana siku oya tikali, papa wana vema motema mabe. Yo kamati obomi mwasi. Omizuiso mibomi.
Tobo ite le sou moun yon soro yo sali ya wana pe li foot na yo yo mwa po mi bon mi, tobo ite. Me soro laki na posa ko kufa papa nanga fale ro mi bon ma yo mwa ko. Fale yo mwa ko kufa otika mwase abato. Yo mwa ko fale o kende, otika mwase abato tika neko vivre na mokilio yo. Soko zi mwa na bato bon mi, yo susu o mi bon mi. Soko mwa na ono obo tiki wana mwke siko, inon sa abato pena papa. Avant que ça, les cambo vraiment, Satan m'a qu'il n'est vraiment au côté rabino na katia mitema wana pour ça la kaka moto mabe. Satan n'est vraiment au côté rabino kanga moto na kingo vraiment ti muta au kata motema papa. Pa yozali na ba mama. Pour les cambo yo sami papa papa ça ma papa ba mama. Mais oyo ni sami papa papa mo bal ndem ta bomi mwasi. Soki boyo kaneza te bandeko na ngabino loba kina mukili basi baza ebele basi ebele basi batula to basi boye bobo loba basi baza ebele soko mwene kina mwasi wana ulingi na yo yete matata na matata me change luka na yo mutu na yo mususu oyo mwana kiboko yo kana tika mwana bata kena ina vina ye soko kusufri tika kena ina mwana ya muke wana siko lifu iliko oyo sali wana penza o sali musala nini ya kubo maa mwana batu pena ya muke bongo pako tu 30 eko kate. Yo, isa li solo moko vema ya pasi bandeko na ngaye. Tokeba, tokeba, tokeba. Yo moto zo landa ngaye. Oke li kambo wana ne kwe liote. Ozano na situasa bato vema koswana, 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 koswana. Bimu bala ebisa oke enjou na koboma yo. Bimu wasa ebisa ko enjou na koboma yo. Yango tango kozwa decision. Po maloba na biso to lobaka, esalamaka. Po mukili oyo esalama na liloba. Mukili na biso to zo mona esalama na liloba. Mukile salama kaka teke ambala mwa kaka salami bro. E salama na liloba mukili oyo. Yangona soki omoni kewa probleme zana kati ya fwa yona yo. Luka vima ba ed nenge mwa mwasu ya luka ke. Maketu bapara na biso bazo boma biso. Bapara na biso bazo boma biso. Mwana zoe biso likambo. Fwa mwana zo mwana kaka likambo. Mwana kaka ke ah. Akende kaka kuna. Po ye ntazo lesa biso. Soki de lobo kaba kabwane siko toko lia ndenge ni. Siko bo lia ndenge ni. Sikwe komi likamba liwa, likamba bakuzonga yisute, sili, sili, siko boko liya ntengi nini. Kutu bozwi charge ya munene, mwana na oya muke wana, oya ya bebe wana, yi, minyo sekunde batu boko la ye. Mwana teke charge kutu bozwi, soki mwana bina zonga ye pana bina kilingawa za na mwama lamu. Ye muka ngaba na kubati la bebe na ye. Me siko kumoni siko paye bombo memi mwana bino. Ya mwana likambo vama la reni tinga la bina kubete la ngovu ya sete. Na batu bazami tema mabe vrema. Bato baza mite mabe kuboyaka na mukili opo na kuboma bato. So ki bolingwe simbite, simbite. Bolingwe za rapo na bato mi bale. Eza rapo na bato mi sarote, bato mi bale. So ki bino mbale bozo tambula na bino biente. Yango eza moma moko ya kozwa desizyon an fina bino. Eza teke eko manon likambo ya liwa. Si manamo bino bato oyo bano ke fundi na makambo. Bo bana siko ye ngayi soto ye bakye. Feto zwa pina mwana biso. Poni to sala ki boy. Poni bo sala ki bongo. Bozena no muta kufa ya mbalo baka ma buzoba liboso mayele ya kasima to tiaka nanu mayele liboso ya buzoba ne ya kasima inga ekoza pe malamu mingi tali kambo yotoko ya wana bayamba konsei kanga na ko pesa bandeko na ngaya basi bandeko mibali so ki bolingwe simbite bo lukana no ba edi so ki bomonika ke so tambula na ko biente bozwa decision wo bino bozwa ki decision bino mibali mbo mwasa lingali ne sote. Mwa sa ki makine, akenda ki vrema, me bazongi sa ki ye. Me yo kramto, ndongo mwona yeke yomde mwota makasi, fale, o loba mwa si vena kende, o ya, tango ba yako zongi sa ye, fale pa o zwa ye, fale o tika mwona bato. Siko, ondimi mwona zongi la yo, po obo ma ye, eza vrema kitoko te. Me bo ye bake, o yo bozo sala, yo mwoto so boma, obo ma deja bato. Yo mwoto so boma, ye bake li fute za pa nzambe, mwota o sambe sa biso za nzambe. Tango bokenda pa ba pasteur wana ba simbio na moto o ba bondele pona yo nzamba limbi si yo loba o nyoso loba o sala ya mabe nzamba ko limbi so eske nzamba limbi sa vema ya solo eske nzamba pona limbi sa kabino ba bozaka ke bobo mina no batu se ke senga pardon pona ndenge to ye bakate so ki vema nzambe na biso papa limbi sa ka vema ya solo esika wana siko to tuza na kama yeli. Tuza na kama ye, tuyo waka pa papase, ndenge zabo ikangami na seka kama nikolo, nzambe alimbisi kwa zongi lango sute, wana pe okomi paster. Tewa okoma pe paster, batu nyo sopake, wye, okomi pe kopesa kote ya kinga na boma batu, na boma kaboye, leno nzamba kangolinga, na komi na tiki mabini yo sowana, so, nga pena makamwana zakatangu kontre, nga so na hibi kwa yyo paster so boma de ya batu, nga pena igriz na yote,
bien bon c'est bon ma bateau c'est mon pasteur ma pasteur a bon on peut mon église est ton d'accord ton de sa capena bateau et ça qui tout côté dis moi quand la reine tient à l'engagé le balabino vraiment bon tika dans ma belle voilà bien coco ma pasteur ça ma bête mais comment peut qu'elle ait soit car y a yomo coco na zaki mon boulot la linga kabasi la danga kaboye boye mais exactement na boma kabatu bato bakufaka kuna ngam na boma kabango bao basala kabo ngam na boma kabango nga na igli ya igliza bonga na oyate ya solo vema pona solo la temi boso zote na no kanzo ya mabe mubomi nga na oyate antuka bo bete mabakute bato bozo la ndanga bino ba pasteur bozo la ndanga bo bete mabakute nga la rein singa na zolo baka verite makambo bizo zolo ba ah weza makambo ke uta papa ye mo papa nzambe potango na yake na yake na temi mosusu na yake na temi kaka oya lisolo oyo babo mimo wana mwana biso wana ya oli solo nga na yeli lelo na ila kite kena tsa su di so ba pase me makamu su se ila ka biso ka konza ba tsaka biso na mutu ya nga pena conseil na ina pesa bino ba nde ko na bino ba bomi wana bino ba bolinga ko boma me me yo mwana mwaso ke boma bomi o boma o boma o boma lobi lobi o komis ko ko yo sera Christ o nga kuna boma bo nga kuna sala bo na sawe tabe ba komi ko ya mabonza ponini ba ko yo ka ke yo mtu boma mutu o bomo na motema o koma siko mutu mala bon peut-être qu'on va mingi te même à suivre ma solo oyo yango pena to banoya robete vraiment c'était pour être ça vraiment passe mingi pena pona lelo na suki si boye na ko pesa ka mbote na batu nyonso oyo vraiment baza pembeni vraiment ya la reine Zinga za yemo ko poupe Barbie Teresa Makela mama na Vanessa na Gera Mungulu les jeunes boss de Paris papa to yambio vraiment to yambio mutu mobe mayele be na mutu donc bambote pa ozali après na kopesa susu bambote na ngai pa ya vie na nga makoma vinga 007 James Bond bambote na yo pe bambote lesusu na King Gara Armane King Gara Armane wana su Gandu le man na kati ya France ba mbote na yo na ko pesa so mbote pa ye moko star mbozo wana mona wana di pasa Kofi donc so kazo emba pena Kofi ba mbote star mbozo pa yo zali nzambe vemaza na yo katokunga de Atlanta Flora Florentina mama Rikitoko papa Gracia na ye moko tete wana leka la reine Zinga tete Teresa na Luanda tete Teresa na Luanda wana ndele ki ya la reine Zinga vraiment makila ya la reine Zinga donc teza tete teza pa yo zali ba mbote na yo nzambe vraiment abate na yo pa yo zali leki na nga ba leki na nga nyonso nzambe za rabino to suki si bongo na komba papa pe ya mwana pe limo santo bye.